Merci beaucoup mama Rosalie pona kopesa ngai maloba. Kaka ndenge outi koloba mama Rosalie, ngai nazali koyebisa mingi surtout na ba papa, bandeko mibali, na kosenga na bino feti ya Saint Valentin il faut koyeba yango ete ezali feti moko il faut ezala na kati na partage ya malamu. Soki yo papa okopesa mama cadeau, mama pe akopesa yo papa cadeau. Mais yo papa kozala kaka na idee te ete feti wana ya Saint Valentin basaleli basaleli yo yango ya yo e na ndenge ete obosana ete mama pe akoki kozwa cadeau na à part na yo. Po ndenge kaka mama Rosalie auti koloba, ndeko mobali mosusu ye soki azali kozwela likambo ya feti yango ya Saint Valentin ndenge nini, akei kosomba bakimbiolongo, bamondongo, bakita mata, amemi yango na ndaku, aza koloba pe na mama salelanga, sans meme aloba na mama ete tala cadeau na yo yango oyo. Mpo na ye azali kozwa yango feti ya Saint Valentin lokola victoire oyo ye akoliela mama bakimbiolongo, oyo ye akosasa. Toboyi te ndeko mobali, ata okosasa, mais pesa pe mama cadeau te. Yo si omona mutu nini aza komata punda, punda alie te, mais okomona punda kobanda kosala tout po abwaka yo na se. Feti ya Saint Valentin il faut boyeba ndenge nini partage ekozala. Mibali mosusu baza kozwa yango ekomi neti dictature. Oka mama, oyebi ke feti ya Saint Valentin, yo il faut sala nyoso tout po na ngai mobali na yo. Oui, il faut sala nyoso po na ngai mobali na yo. Mais yo pe papa, il faut mwa cadeau ezala po na mwasi na yo. Po ete feti oyo ezali esengo ya mobali, ezali pe esengo ya mwasi. Mais soki yo mobali otie kaka na mutu na yo kaka ke mokolo ya feti wana eza kaka mokolo oyo kobaba, oza koyeba te ke mwasi pe azali wana, il faut quand même osala ye mwa geste moko boye asepela. Soki osali yango te, mais ozali ko compter kaka ke non, mama na kobaba ye, ekozala pasi mingi pe mawa. Sepelisa mwasi na yo. Mibali mosusu baza ko preferer ke akende kosepelisa mwa basi moko ya ba mingando oyo azwi na pembeni, ke aza kotika mwasi ya ndaku gambala kaka boye. Alors que tango ya ba problème basi ya ndaku nde mutu bamonelaka biso pasi. Tango ya ba problème ba mama ya ndaku nde ba souffraka. Parce que na tango ya ba problème basi oyo tozwaka na pembeni na ndenge ya kobombana bombana baponiokaka ba ndeko. Yango wana na feti oyo ya Saint Valentin ndeko, tosepelisa ba mama ya ndaku mingi koleka. Po basi oyo nioso tu tozwaka na pembeni pembeni ndeko, lelo soki ekweli yo akoponioka, mais mwasi na yo ya ndaku ye nde moto ako souffrir po ayebi ete ozali papa na bana na ye. Mais biso mibali heure moko mitu esalaka te, na feti ya Saint Valentin ozo salela mwasi ya libanda ba programme koleka kutu mwasi na yo ya ndaku. Vraiment tozali kosenga ete na bino mibali, bandeko mibali, parti ya esengo oyo bolingaki bokende kopesa yango na libanda na basi oyo ya bamingando, biso basi oyo nyonso tu oyo toyebi ete mibali bazwaka na ndenge ya kimoyibi na pembeni, tobengaka bango ke basi ya mingando, mpo ete mwasi oyo azali mpenza mwasi ya solosolo, okozwa mobali na yo moko, bovanda na ye, bosala vie na bino. Mais soki oyebi ete mobali wana azali marie, ozali kozwa ye kaka na ndenge ete oyebi ke mobali wana azali marie, ndeko, ozali mwasi ya mongando. Mpo ete mwasi ya solosolo jamais akoki kondima ete mobali na ye azala na mwasi mosusu na libanda. Yango wana tozali koyebisa na bino ba papa, botia yango na motu na bino, feti ya Saint Valentin ezali feti moko oyo il faut passer temps mingi na mwasi na yo na ndaku. Ba mama tozali koyebisa bino, ngai papa Roger nazali koyebisa bino, mokolo ya lundi, papa nyoso, nazali koloba nango, mama nyoso, fungolela papa misu. Ba projet na bango te, nakokende boye mosala boye, mama landela malamu. Bayibaka, bayibaka, mais mbala oyo en tout cas ba mama bolamuka. Po ete feti oyo ya Saint Valentin, tolobi ete feti oyo ya Saint Valentin, bino nyonso bapapa, il faut bopesa amour na bino makasi epai ya bamama na ndako. Ngai na minute oyo, ndenge naza koloba boye, nasi nasali makambo ya malamu mpo na mwasi na ngai. Napesi ye quand même bacadeaux na ye. Ye mpe mama apesi ngai déjà bacadeaux na ngai, malgré topesani yango déjà na ndenge ya baavance. Mpe toyebi ete cadeau ya monene oyo ezali kozela biso, ngai na ye, plaisir ya bato mibale oyo ezali kozela biso, soki Nzambe ya kondima, tokomisa mokolo yango ya lundi. Mais yo ndeko mobali, keba, yo moto ozali koyiba na pembeni. Toyebisaka bino ete ndeko Congolais moko a na Allemagne akendaka koyiba mwasi ya bato na pembeni, asala erreur, abima na chambre, mbwa alia ye ba biloko nyonso ya biso mibali. Nabandi ete baoyo bakotala na bachaîne na biso, bokomona émission wana. Totia yango, totia émission wana. Pitbull alia biloko nyonso ya mibali. Ndenge tolobaka boye, ndeko wana mobali na Allemagne, malgré abima hôpital, donc azalaka na liboso plat neti basi. Mais mobali, soki omoni ye mandefu bien, yo kutu mwasi mosusu mpe soki omoni, olobi ye mobali oyo kitoko, mais ozolula ye, ozolula ye dans le vide. Mpo mpe soki alobi elongola bilamba, okomona ete kuna na liboso plat, ekóma neti eloko ya basi, mpo ete pitbull ase azvuzuna nyonso. Mpo ete wana ezalaki malchance, akendeki koyiba mwasi ya pembeni. Oke koyiba mwasi ya bato sans que oyeba ete danger nini ezali. Pitbull avuzuni biloko na ye nyonso. Yango wana tozali koyebisa bino, papa, mama, mama, yo mpe soki ozali na idée ya kokosa papa, keba. Papa, yo mpe soki ozali na idée ya kokosa mama, keba. Saint Valentin oyo, ndeko mwasi, ekenge na mobali na yo. Ndeko mobali, ekenge na mwasi na yo. Il faut bolingo na bino emonisama. Oyo akozalaka te, nakokende kotala mama kulutu kuna na France, nakotala. Botika babiloko pamba wana. Feti oyo, il faut mutu na mutu asepela ye na mobali na ye, ou bien mobali na mwasi na ye. Wana nde ezali makambo oyo tolobi. Botika, bino bato bomesana kosala na bajeux, botika bajeux, kosala bajeux, mpo ete tolobi ete oyo akosala erreur, akeba ete likambo ekoki koyela ye ndenge ndeko mobali wana toyebisi bino ke mbwa avuzunaki ye baplat nyonso. Lelo ndeko mobali na liboso etikala plat. Soki alongoli bilamba, ozomona atikala neti mwasi, nzoto neti ya basi, mais ozomona kaka ke eloko moko bakata na liboso. Akoma batia ye mwa tuyau moko boye, tuyau yango eleka ti na nini oyo na kota mopende. Soki alingi asuba, masuba ebimaka kaka na tuyau wana. Omoni punition yango? Tosengi na bino bandeko mibali, il faut bosala attention, bozala toujours attaché na basi na bino. Feti oyo ya Saint Valentin, moto nyonso tu azala na ndako na ye. Mama azala na ndako, papa azala na ndako, bosepela lisanga. Oyo okende koluka kuna na libanda, mwasi na yo mpe azali na yango. Ngai namona nanu te eloko ya mwasi na mokili oyo oyo ezali spécial koleka eloko ya basi mosusu nyonso to. Eza nango kaka ndenge moko. Et puis bisengo yango, ntango tomataka, ntango tokomaka na moment wana, esalaka nango kaka 5 secondes. Jamais okokosa ngai, oloba ete ah, epa mwasi wana nalingaka ye mingi, mpo soki ekomi na moment wana, ntango naza kobimisa bamai na ngai kuna, esalaka ata mosusu o 20 secondes, o kuna esalaka 30 secondes. Jamais. Nyonso to ezalaka na baseconde kaka ndenge moko. Plaisir yango ezalaka kaka na baseconde kaka ndenge moko. Donc yango wana tolobi ete ndeko, vanda na mama na ndako, bopasser fête na bino ya Saint Valentin malamu. Makambo ya bakoloba oyo te, na programme moko boye, programme yango eye kaka mokolo ya fête ya Saint Valentin. Botika babiloko wana pamba, botika babiloko pamba. Ndeko mobali, soki osali attention te, okei ngulungulu koluka mwasi libanda mpo ete oloba ete okende kosepela na mwasi wana na pembeni, ndeko, omilukeli kaka mbeba sans que omiyeba. Keba, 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 keba. Bozala na basi na bino na kati na ndako, bozala na harmonie. Bobebisa feti ya Saint Valentin te. Kopesa yo papa, kopesa mama mawa te, mama mpe kopesa papa mawa te. Bolingo na bino ezala malamu na kati na ndako na feti ya Saint Valentin. Oyo ngai nazalaki nango comme papa Roger, nakoki koyebisa mpo ete ngai moko papa Roger, ndenge nazali koyebisa bino awa, nazali na kati na bosolo. Nabongisi mwa bacadeaux mama na bana na kati na ndako, nasi napesaki ye kutu yango. Sikoyo etikali cadeau oyo ya makambo, oyo babengaka cadeau ya makambo. Eza na bacadeaux mosusu oyo ozali komona, mais cadeau ya makambo oyo wana bapesaka yango na motu mosusu te. Yango wana cadeau ya makambo nde ekozala mokolo ya Saint Valentin, soki Nzambe alingi tozala. Papa, pesa mama na yo ya ndako valeur, koyokisa ye soni te mpo ete okende koluka basi oyo ya pambapamba, oyo basi oyo ya mike mike, oyo bamesana kodéranger bamabala ya bato. Ezali malamu mingi te. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba.